Maintenant on est comme une temps moko babi on po biso to zwa richesse non so papa tika photo lukana no to longola mama Lidia na vie mama Lidia na kufa mais muto akobomé na facilité ezangani na kobomé na facilité sango na kati ya biloko wana alors tout ne non santé bien te to bise déjà oliaki ya olia ye moko omona bife bana balobi mingi asui kaka ke osala posa motema la bango akomo bela bela komo bela bela komo bela bela komo bela bela azo bela bela bongo nzoto ko noir pour déformer ndé ko bima goitre awa akingo. Donc vous allez premier criminel et puis perdre biloko wana tala mutambu ya famille bacheyo ils ont mutambu mnene bachaki. À ton âge en réalité tu ne pouvais pas entrer dans leur système. Bah intoxiqué d'une manière à d'une autre. Tu ne pouvais pas entrer dans ces systèmes-là. Ils allaient piège mnene bachelaki. Moi yebsanga ezalaki te. OK. Comme nango ndeni loko ko yebsanga te nyonso loba nyonso problème nyonso za nango loba ozo ko loba te. Papa tika papa kosimbanga to simbanga yo nani papa yo nani kosimbanga papa na yeso tiko simbanga yi tiko simbanga papa tiko simbanga o mando tembe o kokai ku même pas na mbali nanga papa tiko simbanga papa na fingo babe Bien-aimé de Dieu, je viens remercier mon Dieu pour tout ce qu'il a fait dans ma vie et dans la vie de ma mère. Et il y a un moment, on avait déclaré ma maman qu'elle était diabétique et puis elle avait l'hypertension. Et après, on a fait le bilan, donc elle était suivie par le médecin tous les 4 mois. Et à la fin, on est parti, elle a fait un bilan, un bilan total. Donc ils ont vu qu'il y avait plus de diabète, donc le taux était normal et la tension elle était aussi normale. Donc le médecin il a dit au lieu que je vois votre maman tous les 4 mois, maintenant je vais la voir presque une fois par an. Voilà, c'est pour cela que je viens témoigner la grandeur de Dieu et en plus je vais dire que ma mère elle est toujours dans la prière, elle est toujours fidèle à Hosanna. Donc c'est pour cela que je viens remercier la grandeur de Dieu tout-puissant. Amen. Shalom tout le monde, aujourd'hui je viens envers vous pour témoigner la grandeur de Dieu dans ma vie. Ça fait pratiquement 7 ans que je suis en France, j'avais des papiers, c'était un peu compliqué, j'ai tout fait, j'ai fait mes études ici mais c'était très compliqué, je ne pouvais pas avoir mes papiers, tout était bloqué. En arrivant à l'église, j'ai expliqué mon cas à Papa Moïse, il m'a dit que je ne dois pas m'inquiéter parce qu'il me voyait avec mes papiers dans mes mains. Il a prié pour moi, on a passé à la défense. 1 mois plus tard, j'ai eu mes papiers. Je suis tellement reconnaissante envers ce Dieu parce qu'il a fait beaucoup pour moi. Je suis très reconnaissante envers le Dieu d'Hosanna. Pour tous votre problèmes, maladies, problèmes de blocage, limitation, sans papier, autiste, contactez Maman Thérèse Matondo. Tu peux prendre 7 ans, moi la vie. Parce que jamais, ce qui moi, c'est que mon bas, les obos tâtés, n'y a rien que ça qui est beau cabouane. Et là, on y a aussi un garçon, tout ça, la nuit, on a tout, c'est une retenue. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp plus 243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limete. Mesdames, Messieurs, c'est un plaisir de savoir que vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Un grand merci pour votre confiance, votre fidélité sur la meilleure de chaîne. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble, bah toujours que chaîne O et cocaïne nabino. Pourquoi? Parce que chaîne O et cocaïne naban ensemble, bah chrétien, ils ont reflété moto kotambola selon ma commis à Christ. Donc chez Bisso Télévision, chaîne O et cocaïne nayo. Matoni mingi tout d'abord, mesdames, messieurs, nakoki kobanda émission OYOT sans pourtant na remercier
sponsor nabiso oyo sponsorisaka chaîne oyo également oyo à pesaka makoki pour que chez biso et Keneliboso à travers cette émission Bravo Jésus. Mesdames, messieurs, comme on a dit, Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui le sponsor officiel de cette chaîne également, de cette émission Bravo Jésus-Christ. Un grand merci Naba Héros dans l'ombre Oyo Bako réalisé émission na régie finale na komona ndeka biso Zara azali wana na régie finale également on a moni na prise de vue na moni j'espère Kachama également na Israël comme mboka la bossa lanka mama komonani Ariel mama Ariel pe aye cameraman na biso msusu mama Ariel azala biso. Merci pe na ndeko na biso Elias Sinanduku a coordonné un grand merci à vous. Un grand merci pe na ndeko na biso Enoch Mata baza de l'autre côté il y a montage ndeko mususu comme pe kimi mena robaksa na libanga bo tenir rigueur té. Alors mesdames messieurs, je voulais rappeler que Bravo Jésus ezali bongo na orphelinat o izwami na commune ya Matete quartier Viaza numéro 27A. L'orphelinat de Papa Chic Mukadi, Motonion so oyo alinga soutenir banawana na quelque chose, n'hésitez pas de contacter Papa Chic Mukadi ou également de contacter Maman Lidi Mukadi pour na bénédiction nabino li pamboli quelque chose pour que banawana bazwa eloko kolia bazwa eloko ya komela. Je rappelle que centre de formation professionnelle chez Bisso ezali bongo na Kwenge 2 Motonio so alinga apprendre métier lobby comme utile na société, tous ali bongo na auto-école, tous na prise de vue, tous na esthétique, tous na électricité, journalisme, yo benga biso au s'inscrire, ezara na $10 à pamba pour s'inscrire, et puis frais ya formation c'est $100. Papa Chic Mukadi a sali promotion pour Motonio, ce mon agnon ça ba kozwa formation lobby a comme utile na société. Et je vous informe que le 27, le 28 nous sommes au niveau de Brazzaville, Banderonion sur Brazzaville, au Balingaka Bravo Jésus, Torozala Bongo, na niveau ya Brazzaville, le 27, le 28, il y a moi au humain, Torozala Bongo, bo yambabiso ebele, tant tokokita, bo ya kozwabiso, et osa malam mingi. Motonio se palingi, a réservé, pour ba yambaye, benga Papa Chic Mukadi, et aussi Motonio Salingi a logé, équipe ya Bravo Jésus, alingi apesaka eloko kolia olingi o soutenir biso na likaniso nzamba tchana mutema. En tout cas, n'hésitez pas de nous contacter au numéro qui est affiché ou bien carrément écrivez-nous au numéro qui est affiché là ou en contact na Papa Chic Mukadi. Mesdames, messieurs, sans plus tarder, je suis pas seul aujourd'hui, je suis avec apôtre Pierre Kitete, c'est lui qui sera comme le serviteur na plateau il y a émission Mkwalelo tukope sa yema loba bongo ayeba ko sambela poète émission Oyoto Magnonango Malem Mingi. L'homme de Dieu, bonjour et bienvenue dans notre émission Bravo Jésus. Merci et shalom Papa Chic Mukadi. Amen. Merci. Quand même sur le Sambo. To pesio merci. Mon centre na Israël, Zambia Bravo Jésus. To tiki momo na maboko na yo, boli mon centre apesa biso mayele akamba biso. Pe belé na bato baza kolanda nkolo, bazo édification pe kimia na mitema na bango. Kati na kombo na Yesu, to bondeli boye. Amen. Amen. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Mesdames, messieurs, je m'en vais dire déjà bonjour. Na invité na biso ya lelo. Tuka koyeba nini memi awa na émission na biso Bravo Jésus. Yaya bonjour et bienvenue. Bonjour. On m'a tama mongongo hein poto ko malamu hein. Voilà. Comment on nani? Kombo nanga Joël Ifoma. Joël Efombo. Ifoma. Ifoma. Joël Toyambio. Nini ememio awa? Non, natalaka Bravo Jésus na télé, natalanga chez Bisso TV, nde nazaki moi na quelques problèmes na lobaki moyenga mona mi pesa la solution ezalate, il faut na ya na Bravo Jésus pour na mona ande ba pesa ka ba solution na kati na sika o. Moi memenga. Non, eloko ezo déranger nga eza tellement grave pour na nga pour na ko gérer ngote. Les appels grave pour nous gérer en côté. Naza mwana moko papa biso botaka ngam moko azalaki na mama minicho mais abala so mwasi mususu mama Liliane tokoli na koli pa mama Liliane na koli na développer ti na komi na âge oyo mais attends que papa biso yo kufa na 2024
yo ka baby singa non maman Liliane aza maman abisote maman Liliane da botanga te maman nanga kufa maman Liliane au salanga mambo mabebele wana na famille botata je ne sais pas idée on a qui nango yango wana mais pour na développer ngo maman Liliane alinga nga mingi maman Liliane pena aboko linga na bolingo nga na bando penser que c'est ma mère banda ko linga nga nyonso na kina mposa bando pesa nga ti lelo pe loko sala yango wana mais tant que papa yo kufa ayo mona ba tantine ba bengi nga balobi non Joël yaka na oboy ake kuna pa ba tantine ena ko pa ba tantine ba bisinga oh non Joël tonto ebisolo mo eza secret mais lo tonto ebiso banda ko le barate maman mona na ndako na bino wana nga bino maman Liliane oui maman Liliane asa maman na ote maman na onda kufa maman Liliane asa maman na ote soki ne papa bina tiki yo boy naye osani ni akoluka aboma yo po ya tikala na héritage nyonso babanda na nga lokwa ba fente bazoya na nga lokwa ba fente bazomeka nga malema lebe mais non mone komi na temps moko babi onon po biso to zwa richesse nyonso papa tika photo lukana no to longola maman Liliane na vie maman Liliane akufa mais muto akobomi na facilité ezanga nde mna kobomi na facilité na yo kai moi choc moi makasi na maman Liliane nde to mesana comment na ko sala loko moi bongo na boma maman Liliane ka pona biwa richesse papa tika bisenga na za maman na ngate premièrement na ndima ki yango te mais na boya ko retourna maman na bino na garda ngonga moko garda ki yango mais komi ki te faut oluko boma maman Liliane dès que eo s'arriver ba yo pesa nga so poussière mon babino poussière on eza boy so alambi biloko yo biloko wana jour wana ko liango te tsango na kati ya biloko wana retourne bise non santé bien te to bise déjà oliaki ya olia ye moko o mona befe banda ngape attend que babande ko tortiquer nga makasi bande ko loba chaque fois wana famille ya papa na bino wana famille ya papa ndi eri balobi mingi na sui kaka ki sala posa mutema la bango et okoma na tamo boy maman Liliane oza maman nanga bon maman nanga te akomo bela azo bela bongo nzoto ko moi ko déformer ndé ko bima goitre awa akingo akebe hôpital akebe église lokwa mo mosoleza nango asali nyonso ko sengela mais ayoki moi bien pour le moment abomi moi dossier muke na moni ba benga lisusu na ke susu bisinga non Joël on a to pesa ke zaki ka pe ko tino na souffrance yaki te pa kufa penza mais zwa poison yango yo kende susu tiele na biloko oye arolia po maman Liliane a kufa tozo ba richesse o eza ya biso ezala ba noko na ngai ezala tantine biso roi tantine biso monde mta olobela ngo pena trop tantine biso azolobela ngo trop alobi non il faut que ndotela ye poison na de la monique na kokite na suki idane le kinga makasi abi non lokwa na talaka émission Bravo Jésus abi na ya wana na kutande na zwaki numéro na bino na bengaki de babisenga na ya pona ko partager likambo ele kinga la makasi nga mona ko sala ngote yango no bena mais tant yo mano ko kola ba yebi shoke maman na bota yote maman abokola yo est-ce que maman na vanda na mabe to ozanga ba souvenir malamu anyokola yo na vie non maman na ko lo ba penza ki aza tellement bien akolisinga bien nyonso na ki na mposa banda opesa nga kutu na ko raisonner te ki aza maman mobokoli fona lo bakaki maman na nga propre pour degré banda ko gatelenga ezaki pena ya koleka bangwelo ba okaya kanda balobi que ba héritage aniza na kombo na nga na kombo maman okola maman reconnaître nga il faut héritage aniza la nga na ye bango balobi jamais ko za bongo il faut maman za la te nga na zo héritage wana nyonso po pesa bango bokabola na pesa bango to kabola wana selon ba idée na ba me balobe na ngate singa non so zongo to regarder leo mais koya na yo awa eza pona nini po so tcheli déjà maman iloko allié goitre bimiye ba poison so tchaki non poison na tia o chete pona nini na poison na tchaki te po bolamu maman na nde lobaki OK bolamu igangi natalika ke na tila maman poison pona bango nde bazoloba moi pe na ko yebisa maman ezate pona ko katene bise ke ngam na tila eloko mabe liboso nde na luki Bravo Jésus na se présenter pour na expliquer car désolé. Voilà, merci beaucoup. Bye comment nani? Joël Ifoma. Joël, ndeko na biso Joël bandeko ba bolingo na ko pesa moi synthèse na bandeko ba yesikawa oyo bakuti lisolo mwana azoloba. Azali mwana biso, mwana ba conduire na erreur.
Moi, vous allez comme on avait un plateau avant d'appeler ça l'homme de Dieu parole. Azali bongo, moi na ya un papa songlo pakala, papa wana au kufa ki, au chiko kufa, atike na mboka maman na ye. Mais en vrai dit, maman oyo abokola eza maman na ye, taza marâtre na ye, azoye bébé, tina âge oyo akomi. Après ça y affection, après ça y bolingo. Après ça y union, solo la maman après ça ka mwana na ye. Et ça dit que mwana pe apusani, tant papa akufi, baye ko révéler mwana na kimukolo que d'ailleurs maman oyo zarana ye ata maman na yo te. Azali maman mobokoli, bakomi kokotsa ye ba idée mabe, bakomi kokotsa ye ba idée à diable parce que mwana nde aza héritier principal ya biloko ya papa na ye. Bamoni que mama wana tikali kobota na ndeko na bango te, bakomi kokotsa mwana likanisi, ba benga na ye mama po mwana atika la ye moko ba ko gérer biloko ya ndeko na bango. Bakomi kopesa mwana likanisi a yina mama oya bokola ye. Ya liboso bakamati bongo ba biloko bakisa bokoko ba pesa ye achela mama na biloko po ameka kobela na kobela wana akufa mwana tika la po ba ko bénéficier na biloko. Et ça dit que la maman tango alie biloko akufa ki na été et ça dit que bimisi goatre na niveau ya kingo et la maman se porte bien et la famille ya papa ya mwana ba moni en tout cas akufite ba changer méthode. Cette fois-ci, bah bien, oh, tu penses que liboso, d'ailleurs, quand tu sais les mabé, mais il y a tout réellement poison pour toi aussi là, n'a pas aussi la libre, tu sais pas que ça bilo comment tu gérer, en peut encadrer yo. Et bola monde, tu vas que bola mo pour la rater. Bande ko ba maman, tant aux la mwana ya mbanda, aux la mwana mobali na yo beaucoup la malamu. Moi, j'ai vu des enfants ko oyo bana ya mbanda, mais ba komi ko kipe maman wana ko lekana bana maman na bota ye moko. C'est-à-dire que toye ko la kosa la bolamu wana un jour efuta kata la bolamu wana ya maman azora mwana o loko mwana na ye mais soka azora mwana o loko la mwana mbanda azo nyoko la ye azo sele makumabe bolamu wana ninga ke ganga te tango bolamu egangi mwana bi non non cette maman ici m'a bien élevé après singa éducation après singa affection après singa bolingo na ko ko boma ebo été conscience c'est sali raison pour laquelle aye ko mona biso papa chic na ebi ndenge na ko ebisa maman te ke na ninga na boma ito liboso et ça n'a pas sinon qui sonne en tout cas bo sunga ngai bo benga na maman na ko yebisa lo lenge famille ya papa bazoti na ngai na mabe raison pour laquelle moi na biso a na plateau to benga maman mobokoli ça veut dire moi le maman na ye to benga na famille batata moi si na ye moko ba yawa po to ko solola maman aye ba déjà niveau moi na akomeli na makanisi oyo ba kotisa ki ye pour que ça les mabe l'homme de Dieu na péché maloba. En tant que Moussa et Nzambe, comme on a moana, comme ça maka modèle oyo, ni no koyiko en tant que Moussali ya Nzambe. Merci Papa Chi. Avant de côté ça maman, na pamboli Nzambe pona likambo o na yoki pe ouverture ya motema ya mwana Joël. Je pense que une partie na koloba ke azam mwana malamu. Dans quel sens? A épargné vie à maman naïe, Naliwa. Mais d'un côté, il a été intoxiqué par la famille de son père. Pour na koluka ko éliminer maman ya bat innocente. Oyo azui Joël na bomwana pe Joël atikali ko yebatike wana zalaki marâtre naïe. Donc, koyoka Joël koloba alobi eloko nyonso asengaka mama pesaka ye eloko nyonso aza nango besoin mama akokisa. D'un côté je suis en train de voir le cœur de cette mère aza mama moko oyo vraiment nzamba pambola ye. Je ne sais pas Joël, tu as quel âge? 22 ans. Comme na 22 ans vous êtes en classe? Non, à 6 déjà. Ah aussi ça qui déjà nzamba pambola ce qu'on a ndako bovandi ka yo na mama. Non tozaka ngana mama ba petit frère musuna sima bayati na ba petite sœur nde kaka mama ya libala bota telo pena bango ba simbela makasi yango wana. Donc bazoluka mama yo o éliminer mama pona héritage etika. Mais héritage wana pe kotika la yo bakobotola yo. Makanisi na bango ezali oyo bazoloba na yo te. O bazoloba ezawe evanda motema te. Donc il y a l'obscurité na famille ya papa na yo. Jalousie pe motema mabe nazo banga kutu pe kindoki ezala na kati ya famille ya papa
pour na komona likanisi ba ki no kopesa yo mwana mukie boye ya koboma. Pourquoi bango moko te ba ke koluka koboma? Pourquoi bango moko te ba yena ndako basala babe? Balingi ba kotso na kati ya crime aussi mama kila ya mama na yo. Aza mama na yo. Comment on est Maman Liliane. Kobenga ke kutu mama Liliane, te benga mama. Aza mama na yo. Yena boko liyo tina âge comme na. Toyeba quel esprit ou eza ko animer famille ya papa na yo. Soki ezaka jalousie, soki ezaka motema mabe ou bien ezaki ndokiza na si. Mais papa Chic n'a pas senti qu'il y a quelque chose. Okay. Ou ils en a si ma yaba actonios. C'est comme si ils en a esprit moko na chilu ba tutulu ba boulogi kindoki. Des vents des aqua animés bango bazo tindiko na liboso. Ou ça la crime pour na bango ba sepe. Mais d'un côté na coupé son moi moukié ko tort ou bien na ko reprocher au moukié. C'est vrai que tu as été intoxiqué. Mais kozwa biloko ba pesa ki yo ba biloko no tie la maman pe oyoki bango ke ko tia bongo soki biloko ne zalaki ya ko boma mbala moko ba ko kai pe ko kosa yo ko lo bano ki biloko ezaka po anyo kwa alors bango bazana besoin héritage ba ko kipe ko peso eloko pesi mama bo mama kufi mbala moko. Vous voyez donc si ka o ngana ko ki ko reprocher au moins qui est déjà tu es un grand garçon. Il ne faut pas que tu influence négative ya bato surtout au bato tindika yo osala mabe pour les loso qui maman na kufi yono ki ne bolo bango bakozala libre bien que sur le plan spirituel nzamba ko juger pe bango mais sur le plan physique yoko ki ne bolo ko tanga bakosala maman examen ba mona ki maman kufi na poison maman va na kana nani avant na kana yo donc ozali premier criminel et puis perdre biloko wana tala mutambu ya famille bacheyo. À ton âge, en réalité, tu ne pouvais pas entrer dans leur système. Intoxiqué d'une manière à d'une autre. Tu ne pouvais pas entrer dans ces systèmes-là. Les alliés piègent mon mais d'un côté, j'ai une ACP pour oyer pour renoncer à Kolukabiso parce que au monde il kamwana ce qui est moko ake direct kolobana maman toyebi attitude maman ko ya malika mongote. Et cause à la moi difficile, mais à utiliser moi sagesse, le col à l'andaka bravo Jésus, à l'obi aya ko le bamakamwe pa nabiso. Nous sommes des hommes de Dieu. Tu es to ko apaiser les kamongo, to ko transmettre information pa ya maman pour y créer makamwe belete. Mais biloka boye ata oser influencer ndenge nini. Il ne faut jamais ko accepter. Âge comme nango déjà âge à maturité. Tu avais dit 22 ans. Hein? Âge à maturité déjà, donc il faut éviter biloko pour maman au comme quelque part na kobanga yo koluka kokanga biloko peut-être na cuisine na chambre kangi fungo la peau ata limbisa yo ki makamabu peut-être akolo ba ki lobi pe okozo asu makaniso tilelo kama be na biloko. Donc faut plus répéter ça et na yebi ke nzamba ya bravo Jésus akosunga biso pendant ces temps pour na kimia ekota na kati ya libota o. Voilà, merci beaucoup l'homme de Dieu, mesdames, messieurs, to comme ce qu'on a ngonga o to kotisa maman ya mwana biso po ayeba ko révéler ba makamonio so oyo ya salaka tepe oyo batindaki asala po ete maman ayeba ko za maladie ya goitre et après to ko pesa bango conseil kotalisa bango lolenge ba ko kotambusa bomo ina bango na yango. Je rappelle que centre de formation professionnelle chez biso ezali bongo ko zelabino botina bana na bino ba ko zo formation bakoma lobby bateau donc tous allez bon na commune ya Matete na quartier et d'abord na Matete na Viaza numéro 27A. Voilà, j'invite tout le monde de venir participer na centre de formation professionnelle chez Bisso. Alors total à spot il y a orphelinat Bravo Jésus et n'a pas toujours que évangile malamu yango wana ko soutenir bana bitike bana oyo bazanga ba parents ba bazwa ta mwa lipa mwa kwanga elongo pour que ces enfants là lobi ba comme bateau et to kota la Pay Sport il y a chez Bisso Talent Papa Chic Mukadi na groupe chez Bisso et zana organisation il y a groupe na concours voulais-je dire concours il y a talent gospel. Alors ce que na mwana ayembaka kitoko ozana leka ayembaka kitoko ozana voisin ayembaka kitoko
yebisa ye atinda vidéo na ye a cappella na numéro ezoleka na sports pour être parmi ba candidats tant que sélectionné et avantage c'est que au ça la single na musicien ya show na yo au kokende Dubaï et ba produire yo 3 chansons ya single et ali vraiment sango malamu et je vous invite tous de venir participer na concours Oyo ceux qui ont un talent bien sûr il y a koyemba. Alors mesdames messieurs toujours à côté à régie toujours ba sport wana et puis to kokutana pona koyeba koyamba sikoyo maman pour te ba ko solo là obengela ngai afana modi vi na ye wala mwasi na kata kamo tedi misai sikoyo. Chebiso Télévision organise un grand concours de musique gospel dénommé Chebiso Talent. Vous êtes jeune chanteur gospel talentueux, l'occasion vous est offerte pour décoller et vous faire connaître partout dans le monde. Inscrivez-vous dès maintenant en envoyant votre vidéo d'acapella, y compris votre nom, post-nom et prénom. Via WhatsApp au numéro suivant plus 243 90 60 72 307. Les concours débutera le 4 juillet 2026 et la grande finale interviendra le 29 août 2026. Tentez votre chance pour gagner plusieurs prix et d'autres surprises. Chez Bisso Talent, la chance est là pour la promotion de vos talents. Pour plus d'infos, appelez plus 243 90 60 72 307. obengela ngai afana modi vi na ye wala mwasi na kata kamo tedi misai sikoyo. De retour, mesdames, messieurs, tout à la spot, il y a concours. Également, na spot, il y a Orphelinat Bravo Jésus. Ils allaient bongo na commune Yamatete quartier Viaza. Orphelinat Bravo Jésus. Bawo balinga baye baza Orphelinat ya Papa Chic Moukadi. Hein? Orphelinat Bravo Jésus. Les promoteurs c'est Papa Chic Moukadi. Et bandeko babo lingona informé biso que désormais pour na réunion so balinga ba appel bobe tozo yambate to sali commission moko désormais bandeko tracer au bengi un numéro obengi Papa Chic Moukadi ngai ne nako pesa yo mutu oyo akoyeba ko sunga yo na losambo oyo aza disponible bo na biso nyonso awa tozali basali na Nzambe. Alors mutu nyonso oyo eza Thomas eza apôtre Pierre Kitete eza la maman Lydie bango nyonso bazali basali na Nzambe Nzambe nda sala eza mutu te. Donc ça veut dire que total la mutu te mais total la oyo Nzambe akoyi ko ça à travers mosali na ye. Alors na bandi awa na Bravo Jésus solution zo makanango pour Nzambe na biso ko sakate to ko tsiko mama to ko yeba. Est-ce que Makambo Oyo Ndeko maman, voilà, Aza déjà, bonjour maman, vous allez bien? S'il vous plaît, prochain, Yaka. Yaka maman, s'il vous plaît. Yaka, s'il vous plaît. Maman, Kobangate. Et le maman, s'il vous plaît. Y'a un appel sur ici. Non, papa. Joël, tu pleures? Maman. Il y a un problème? Maman, moi, on a une surprise, moi, les gars, ça là. Et t'en fais surprise? Pas. Ah, surprise, moi. Yanini, yo natika ki olanda ko combien de? Vanda nano maman banate. Il y a surprise, Robem sa surprise, et logo zate. Non, surprise, Moutazo, la surprise? Surprise, moi encore. Non. Maman, Joël, s'il vous plaît, est-ce qu'on peut parler, s'il vous plaît? Regarde-moi, maman, s'il vous plaît. Moi, c'est Papa Chic Moukadi. Cette émission, émission. C'est une émission. L'émission peut être nettoyée, ça qui y a dans l'ombangu. Moi, on a les camosengeli à Sola. mais natiki nanda ko comment kokoma une émission ça. Maman, s'il vous plaît, laisse-moi vous faire asseoir, s'il vous plaît. Venez, s'il vous plaît. Excuse-moi, Nandé, maman. Vanda, s'il vous plaît. Vanda, maman. Nayambio na émission Nabiso. Vanda, s'il vous plaît. Merci beaucoup. C'est gentil. Alors, maman, s'il vous plaît, le nom c'est qui? Comment on a dit, maman? Maman, comment on a dit? Liliane. Nayabi que vous êtes émotionné, ou mbali bosso ba etoleka na télévision. C'est votre fils? Oui. Ok.
Eh, maman, s'il vous plaît, est-ce que tu as un Oui, natika ki na ndako na kamwe na yeko kuti awa na yebi na eli mara mususu comment na yeko kuti awa na yeko kuti batu bavandi bovandi na yebi binote nazo comprendre te zanini te maman na ko expliquer yo hein na ko expliquer yo likambo ezali te mais sauf que moi na linga besoin azali na besoin a solo na yo so kaza posa solo na nga tozala ne toute la journée na ndako to lala na ye to lamukaka na ye problème nyoso yebisanga. Comment qu'on met en place à boyer, bah tu n'as pas mon problème, il y a famille, il y a quoi, mais mon libanda, ils ont un sens, Joël. Dis-moi ça, maman. Joël. Mais non, ils ont la tête. Ils ont un problème, il y a famille, si ils ont un problème, ma famille, il y a des ne fallait boyer nanda, coup, tu vendis, tu solo, mais beaucoup, l'exemple, beauté, mon tout n'y a son mona, aïe, bah, qui biso, tu as un problème. Non, ils ont la tête. Bon, bah, zo filmer, bon, la caméra, s'il vous plaît, tout selon la maman avant, de continuer na conversation. Maman, tout cas, la caméra, tout selon mon. Déjà, il y a un problème, on y a exposé, on a mis sur bateau. Moi, il y a un ça quitté. Ok. Comme maman dit, nous le ko yeb sangate, nyo sur le bas, nyo sur problème, nyo sur le nango le bas. Ozo ko le bonté. Joël. Maman, est-ce que ko kamwa na yo, a besoin sur na yo. Vous pouvez ma toi, s'il vous plaît. D'accord, nazo yo kai. Ya Joël, parle avec maman. Expliquez maman makamu nenge zali du dobi jusqu'à la fin. Mais maman, s'il vous plaît, au PC temps à loba, kokata été, yoka vumati na suka et kosunga o makasi. Maman, naina loba, naina lobelo mo mena bito so sika. Amona mona yeso na lobina ndako eza bien te, de na yaki na bravo Jésus. Maman, batanti babenganga bayebisanga ke yo linga nga te ozala no na mona nga te me nga mona ke ya mona nga oyo pesa nga ezala pena ya mama pesa mwana ye pe bapropose nga ke natelo kwazo kufa na bapesa yanga na poudre mona tilaki na biloko yango maladi ozobela na minute oyo ezanga Joël le décevoir ngai Joël sui bongo te balobi ke yo mto botanga te mama nanga botanga kufa Seigneur en plus bapesa yanga lisupu azona tila onde ya suka na biloko nde namona yake na okoka te nde nayaki ya na bravo Jésus mpona ya oloba yango so namona esala Joël so bomai ngai Joël obomaki ngai Joël afeso no sono ndeko pesa Joël obomi ngai otanga malade Joël maladie boso nakufaki batantine batindi yo Joël affection yo na pesa que Joël pangusa pinzoli nayebi ke kosala pasi me azali kaka mwana abungaki bakosaki ye mais Dieu merci na suka aye kozwa conscience aye koyeba ke moto oyo na kosala mabe azali moto ya bokola ngai moto apesa nga bolingo ntango bato nyonso bazalaki te me ye andimaki ngai na suka malgré ba révéler que ozali bongo maman na été parce que c'est là où bazui porte d'entrée va ina ko révéler que ozali maman na été alors maman luka esika olimbisa mwana na yo Joël nazio na une année 2 mois même maman baboyo famille papa baboy charge et le Joël ba yebisi yo otunité otuninga to solo linanga te oyoki batata mwasi na so bakosi Joël obomi ngai so nga na kufi oza sio ba bien wana yo kozwango so na kufi na mwana mususu te nazaka na yo ba bien yo so etika la yo so ba bominga meza po ba boma pe yo bazo ba bien yo so papa na bino ba bien ya nini biloko nini biloko mokili Joël o accepto bo manongai po ba tantine balobi Joël o décevoir ngai ndo tinda na makasi bando tinda na makasi Joël ou insister pe maman na sa université te na okenda d'ailleurs na ndimi so na zena bolingo na te Joël nyoso nga na osala pona Joël yo ko sala mutu so olinga ngote menga na zo accepter ko sala ngopoza mwana moko kana zana e
Joël le décevoir ngai. Maman maladie bandaki ndeni ya goitre osana ngoy betela biso bandaki ndenge nini po goitre et bandaki mbala moko bana malembe. Yé mutu fa yeba po mutati lenge loko etangwa era le jour atia tangwa tia na yebite yé mutaza aza mieux placé ko expliquer po mutati ke loko ngana yebite ngana bela na beli na osala ba fièvre nazo comprendre te na sala bozo simba te nazo mona ka changement te nazo mona ka kingo zo gonfler na ke partout solution exacte bazui kisi ba peso tila ngai et après ba peso poison au boyi. Mais au que vous avez déjà poison pour empoisonner inga déjà na comme na malade. Yo boko mapanani. Na ba caprice yo zala nango, ba boko la yo, ba ko vana na age yo comme na ba caprice yo zala nango. Obosani nyonso. Ça va Joël. Na sepelisa yo vana na ba tantine na yo. Nga na otika yo. Mama analingi ozwa mokano na kanda te papa apôtre Pierre soko iko swana maman. Maman. Ah, nga moko pema ya musu kiti quand je vais la zone ba. Poko mona yo déjà oza mama baboko. Oza mama ya motema munene. Mama comment na nkotose. Mama Liliane. Maman. Moi na yo azalaki intoxiqué. C'était pas lui. Et na moment to vandi na boneli nzambe parce que na nal kulukana ye basoki famille ya tata na ye bazali animé na esprit nini de na yo comprendre que il y a la sorcellerie dans la famille de son père. Je crois mobali na yo ta mozalaki na bombo abetelo pe masolo déjà ya famille na ye. Pe des fois bana ko pekisa yo okenda ramini parce que oza na motema malamu mingi wana okenda famille otala bango numéro biloko ozaki na motema tu étais social mais mobali na yo abana ko pekisa yo okenda mingi na famille na ye parce que ayebaki famille na ye. Joël azalaki intoxiqué, c'est ton fils mwana na yo mais tala makambo ke oyebisa ye ke ye azali mama na ye. C'est quel genre de famille? Lisolo yebanaki kaka Joël ayibi tia koli na age komi na abeti lisolo awebi mama apesanga bafection eloko nyonso na senga mama pesaka azolela. Voilà pourquoi kokaki ta ko exposer yote akoki te koyebiso ya en face à la maison kwa yebi atiti no koyamba ya mote ndalo bia yepa basala nzala na sepeli na démarche ya azana besoin kimia ezala kati na bombo kozwa mokano na kanda te lokola papa chiki alobi c'est ton fils unique mwana na yoza na ye wana ndengo lingaki ye continue kolinga ye ndengo bokola ka ye continue ko bokola ye comprendre que ba intoxicaki abomi yote oza na bomo. C'est vrai que ça qui m'a dit mais ce qui mwana ye abandi olélaborer c'est parce qu'à comprendre que il voulait faire sa mère du mal. To solo le makambo belé je crois que ta kokolo baté pour l'émotion mais ton fils t'aime. Merci beaucoup apôtre Pierre Ditete. Yaya Oza, ngosinga maman pardon. Regarde maman quand tu demandes pardon, il faut à la maman. Faut à la maman t'es. D'accord. Alors mesdames messieurs, maintenant nous allons faire intervenir. Bah tata moi si il y a Ndegonabiso. Malheureusement, tozu kaka moko, ba misusu bazwa mité, mais net tozu moko, to komeka pe ko interviewer tout le kako tuna mituna parce que na droit déjà za mon kangami. C'est pas ko kanga bango, c'est preuve yango déjà ya munene oyo, to ko poursuivre bango na justice parce que déjà heureusement maman kufagité soki ya liboso de bango même ça mono ngambu na mwana na bango tout elinga makambo susu. Alors, yo pe oleka makambo yo, oyo zotala ngai ki osala mutu moko mabe. Obakela mutu maladi, obakela mutu mbasu, obakela mutu mpese. Obakela mutu eloko moko ya nzoto yo yebi makambo sala benga biso na numéro de l'affiché. Loba na biso que na sala eloko moko boye. Parce que ce que obengi te, tango tala émission reconnaître que osala mutu moko mabe, omi bombela ya mutema. Yo botana mobali mususu ozo mwana oboko na kata ndako yo mama otala ngai
benga biso. Olo papa chic moi no bano na bokola na ndako ya bana mobali na ngate. Benga biso toyeba ko sunga yo, toyeba ko kitisa fardeau za nango wana. Alors mesdames messieurs, toko pema muke na sport bongo toko zonga pour to continuer émission mkwalelo. Bobengela ngai bobengela ngai afana modi vi na ye. Wala mwasi na kata kamo tedi misai, tedi misai sikoyo. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom, bana nzambe. Eza maman Lydie aye couper ta porte pour na Orphelinat Bravo Jésus. Bien-aimé, na ye kotalisa yo secret moko ya kobongisa 4e génération na yo. Kosala bolamu egangaka. Surtout ko penser na orphelin, na veuve, pe na ba indigent. Maman Lydie aye kosenga na biso nyonso tokozwa video oyo to penser na Orphelinat Bravo Jésus. Bana batangaka, bana babiaka, babelaka, bazaka na besoin pe ya ko vivre lokola bana na biso na bandako. Maman Lydie moko na Bravo Jésus mbaba kokokate. Mais lokola Bravo Jésus ezali monene eza monde entier, de Maman Lydie aye kobeta na ba porte na bino. To kanisa barfelin na $1, na $5, na $100, na $1000. Na buku ne kaniseli ozotia ba point. E kokomela yo moment moko ya pasi. Zambe akozanga te kokanisela yo. Okokanisisa nzambo lobi fungola buku ne kaniseli. Okomona kombo nanga na kati ya Orphelinat Bravo Jésus na futelaki ba orphelin ndako na tangisaki na lesaki malade elingi kluwenga Yesu kaniselanga et okozanga te kobika loboko na Yahweh na bibele. Que le Seigneur vous bénisse. Faites vos dons via RTL Money, M-Pesa et Orange Money. Pour les enfants sans parents, les orphelines et orphelins ont besoin d'un foyer, d'attention et de protection. Ces SOS leur offre une nouvelle famille attentionnée. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Bobengela ngai bobengela ngai afana modi vi na ye. Wala mwasi na kata kamo tedi misai sikoyo. Voilà, de retour, mesdames, messieurs, tout allez bon, on a Chebiso Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Bandeko babolingo, na petit programme, il y a culte, il y a chaque jeudi, tout ça mais là chaque jeudi de 8h à 13h. Na kat ya salle de fête Le Cristal. Oye na première porte à Fikine, au Koti, aux références à Bikapi, au legi salle de fête Bikapi, salle Oelandi, babenga kango Le Cristal, tinda famille na yo. Bomo na lokola nzambe asala babla biso nzambe asala babla gite hein boti na famille boya ko sambela chaque jeudi tozali wana na bassin na nzambe nyonso ya Bravo Jésus ministre na ngonga ya 8h ti 13h. Rendez-vous na Brazzaville le 27 le 28 oyo na terrain na mairie ya Wenze. Donc à partir il y a 14h to bandi ti 17h to silisi. Tozala biso nyonso kuna na Brazzaville na bengisi moto nyonso hein ozali na Pointe-Noire ozala na Poto oza partout venez bomona loboko ya nzambe ya Bravo Jésus ministry l'homme de Dieu apôtre Pierre qui était pe akozala wana pour que makamu nyonso eleka kitoko baneko babolingo sikoyo tokokotisa tata mwasi mwana ntsuka ya papa ya babana ya mwana oyo tozuye quand même bamisusu tozwaki bango te mais tokosala nano na ye toluka koyeba pourquoi azwaki bakisi wana apesi mwana achia. Bien sûr c'était pour ba éliminer ye et raison ya kosala ngo puisque après kosala yango litome linge ezala nini toyoka ye pe nano suka kondima to pe ya kowangana. Voilà maman na kosenga yo kimia na kosenga ma kimia tango ndeko kokota po toyeba kolobisa ye malamu mingi tayela biso to lobisa ye. Beaucoup de ça, s'il vous plaît. Eh. Bonjour, Joël. vous allez bien? Bonjour. Nayambio, comment on a dit? Combo Lauriane. Lauriane. Oui. Ah d'accord, Nayambio. Joël. Et Lauriane Vanda.
Papa, Joël. Nini? S'il vous plaît, Yaya. Papa, na otuna mwana babenga mbang na comprendre teza nini. Joël osali accident. Bité asabiye, biso muto benga kiyo. Papa, babenga mutu boyete papa. Oso benga mbang mbang na uti musika, boso na sali accident na nzela na buka nto na kufi. Nde famille na ngenga eza ndeni. Limbisa nanu te, limbisa biso. Papa. Bibi mutafandi kuna? Pono Joël, nena yeba no eza no nini? Obo meminga bo bengi singa mbanga nga na kanto sali accident soit ozoki to na hôpital et comme na niveau Joël. Okoki kovanda te mama bana. Non na mama bino ndoki baye na awa ngana ya kokuta na mama bino ndoki. Osala problème na ye? Papa, makambo sai na sepe na ngote boke benga ngamba mbanga ndoko mwana za na problème zoka mwana za na bien. Joël tema to kende. Papa ngana ozwa mwana atoke na monike problème ezate papa nazwa mwana ngana tozonga ndako. Vana lusolola. Yo kabole evita itobengi yo pona ba biblo wa grand frère na yote. Yo na bosenga na ngote. Tobengi yo po bali bazo kabola bilo ba biso ba timu. Papa me ba bengeli nga mabe. Kasi yango wana po lingaki ko yate po na kanda yango tosaki bongo po ya. Vanda ce qu'on a part na yo ya héritage non? Vanda s'il te plaît. Oh 500 na ndokyo. Moni ya boya ko benga bino po bino bolinga yebo silika tout ça yango moni biso toleki to benga mbala moko po ya. Oya kufaki azali grand frère na yo? Oui, grand frère na. Ya azali mwana ye? Mwana grand frère. Yesu ko yo boboya epo na nini? Papa. Toboya yepo ye azamwa sa grand frère na biso abala ki mena grand frère na biso baboti te. OK. Baboti te na grand frère na biso tellement kanga ki ba bien nyonso ya grand frère na biso ya ngwana. Donc on a raté. Ya ngwana to yoka na te to pota na biso na ye. Idée na bino za nini? Après c'est bino par na bino ya grand frère. Po biso to sela ngote ka ye moko azo ba bien ya grand frère na biso. Tant on zo ba bien ozo mona nini? Bilo ni mama pango. Atika mapangu mituka. OK, yemo mutasela. Nyonso yemo kwa sela ngoto zo suite malonga te. OK. Siko yo ni ba pesa bino par nini? Po yango neto bengeli yo awa to la bebosenga oyebisa biso ya zane d'accord andimi siko yo apesa bino ba par na bino. Bozana besoin bosala bozo ba net nini ezo make bino. Papa biso posa na biso eza abima atika ba bien ya ndeko la biso. Nyonso siko ya kozeli kote. Atika azana intérêt monté na kati. Pona nini azana intérêt monté? Azana intérêt te po baboti te na grand frère na biso. Grand frère na azu tango va na ye. Siko ya obima na eloko te. Papa azana eloko te ana mwana te siko obima na nini. Ya za mwana ete. O mwana grand frère na biso aza mwana ete. Oh, maman bobalana légalement na papa? Oui. Ah, mais so babalana légalement. Babalana légalement, azan la droit il y a 50% il y a ils ont revenu na grand frère na bino. Ceux qui bokei na l'état kozana nous à 100% ou à 50% à PCI. Ajunan mobimba nanu. Tant azu mobimba o 50 kotikala, wana zo kenakena bino na droit. 50 kotikala wana na o ya grand frère na bino bako kabola yango balongoli 25% lisusu ye ba pesi ye ba ye balongoli 25 ba pesi pe mwana na ebite suki na parce que maman za ba balana légalement mwana pe azo bénéficier na biloko kaka ya papa na ye na part ya papa na ye 50% wana na part 50% maman pas azo bénéficier lisusu na part ya mobali na ye na 50% wana bino d'ailleurs maman nde azana plus na droit na biloko ya grand frère na bino keba mibeko ezali. Alors boko na makambo bongo te sengi bala kisabino mibeko lolenge nini parce que babala na légalement basala la communauté de biens universels avec biloko na bango mibale nde papa azali te nde ya kozwa mwana ko bénéficier na 50% ya papa na ye. Voilà et mwana lobi ya wa ya ko ba mutu loba aw yo pesa ki mwana biloko achela mwasa grand frère na yo. Papa nani alobi mwana mvana na tozo solola nazo bateke na Isaiah solo mwana mutalobi bongo. Papa nga pesa mwana lote Joël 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 na oyebisa yo Joël nga pesa ki eloko tela mama bino s'il te plaît. Joël na pesa ki eloko tela mama bino. Papa vana na se vana Joël vana na ya ki vana ko kino vana ko o pesa ki eni papa nga pesa ki eloko te na pesa ki eloko te papa Joël lobakasi ya bia pesa ki eloko te
fongola monoko loba po yo mto lobi na biso ko kozwa ta mingi te. Tantina na bandeko na ye on baloba ke na tela mama poussa na tia ke liboso nde malade compliqué. Joël. Joël. Mama vanana. Joël. Yo bolo be foka osima muna nzoto. Papa, mambo zoloba na yebi yango te. Na yebi mambo ya zoloba ta yo kosela nga makambo. Nga na pesa ki eloko Joël. Siko poison on pesa ki moi sa grand frère na po moi na grand frère po abomaye. Joël, nga na pesa ki poison. Papa tika. Papa kosimbanga to simbanga yo nani? Papa yo nani? Kosimbanga te to ndoko to zabo kokanya ta na mbali na ngate. Papa kosimbanga te na yebi. Kosimbanga te papa. Ona moni ndire yo zo kanga zo sanga sima la lingite. Siko mobile no yo sali na. Na lobi kosimbanga te. Oh ça va ndimi na. Na ko manquer respect papa kosimbanga ite. Nga na pesa ki poison. Na pesa ki na utema mabe. Obomi yana biso. Obomi yana biso. Koyo tika leba bien na ye. Okozwa ngote mama. Okozwa bien yana biso te papa. Na biso tika ngoko tika ngate papa. Boni no fanda te papa. No fanda te. Obomi oteki yana na poison. Tika na ba bien na ye. Alo ye okomi ko atine biso. Na mite okotamba ya bien. Papa na biso tiko simanga yi. Tiko simanga papa. Tiko simanga omondo teme okokai ku même pas na mbali na nga. Na biso ko simbanga te. Kosimbanga te. Na mabe. Boni boyeko. Okomiti na niveau. Omondo osuki. Obomi yana ngai. Obomi yana nga pozo ba bien na. Okozelo kote mto kokendo otika. Okokendo kotika ba bien wana. Papa tiko simbanga. Papa, no fingo babe. Na ko fingo babe. Mutu munene. Papa, tika ngai. Boko tuna niveau oyo. Ndoki ya mwasi. Papa, tika ngai papa. Tika ngai na ebisio. Tika ngai. Papa, ozonga babe papa. Ozonga babe na ebisio. Na ebisio tika ngai. Longwa nzela na ngai. Papa, tika ngai. Papa, no yebisa tika ngai. Ngana ebite bino soko aba nani. Na isu na to yo kama solo te. Na za isu na to yo kama te. Papa. Papa na loba langi. Na ebi bino te. Na eko kuta bino ay ko ba no pota ngala buzoba. Ndoki ya mwasi. Papa na ta ofanda te. Papa na ta ofanda te. Na za na ta ko ofanda te papa. Papa na ta ofanda te. Na ebi likambo te. Na yebi te. Ndoki ya mwasi. Okomi yana biso. Papa yozoyo katela nga papa. Yo lingo boma mudzela. Papa. Yo lingo boma mutu pona nini? Papa ngai na boma mutu. Na lingi na boma mutu te papa. Papa na yeso tika ngoso. Papa na yebi so tika nga na bima male. Na yebi bino te. Oza na doka nga te nga na yebi ote. Yo po yebi nga te. Mama telema nanu. Papa. Ata kuna ko kende ko bima te. Ata na tiki kuna ko bima te. Papa na to yo kabino te. Ko bima te vanda kuna. Papa na to yo kabino te. Ata ko sali ne na ofanda isu tepe na yo kana nga su. Na lobi boy. Ato bimi na tiki yo. Papa na ko bima awa. Nde na kota ki na kota nga mo na bima pe nga moko. Na kosio. Papa. Papa oyo azo témoigner que le mutu poison batika okende. Papa. Na te mutu poison. Ya lobi ni. Ye aboma ya na biso. Yo za abomi ya na biso. Ozana ba preuve. Madame, est-ce que vous avez la preuve que hier aboma ya na bino? Yem ta poisonna ye. OK, d'accord. Yem ta poisonna ye. Yepé a lobi que yo no lingo tire poison parce que poison. Donc papa, dans les mêmes papa na bibo tika ngana bima. Papa botika na bima la kimia. Papa botika papa. Soko siminga suna okana na obeta yo. Allez fanda sikuna. Papa na ta enfanda te. Siko olina kanga yo. Na zana ta enfanda te. Botika na bima mango ngape fo bayana nga baye bango. Ndoki ya mwasi. Ndoki ya mwasi. Mama Vanda. Babia binote ya mwana, ya binote. S'il vous plaît, Vanda. Jawala mwe ba mo luki. Mama Vanda. Vanda s'il vous plaît. Vanda. Mama Vanda. Vanda non mukena se. Vanda to solola. Vanda to solola. Yama ka musuto ke nango na ndinga brutalité. Awu bimana ite ba okanga ye kuna. Akoya akosenga pardon. Yo yebi ke ozana ba preuve que yem ta pesa ke biloko tina biloko ya mama. Poza muno na sela mutenza kuna nda. Wa pesa yo zana nda. OK. Gardez ma preuve wana.
l'homme de Dieu, ni no koyi koloba na maman, lelo aza na maladie. Ce que j'ai remarqué, tata mwasi na ya na moni aza na sorcellerie makasi. OK. Aza na sorcellerie yango mobali na yo bana ko boya bokene. Yo bana ko yoka tata mwasi na mingi. Na bokola même bana na ya bota bazala ba papa te nga na ozo charge na bango na otangisa bango grand frère ne kutatika la koyeba te kaka ye c'est que ye ka mutazo même poison yango pesa la grand frère na aza na sorcellerie makasi avo lukayo na ndenga musuni lokola zo kokate na musuni na mona avo développer ce que sur le plan spirituel bango boa que l'on malade disco ya PC yezoate tant ego zoyote tant azolo bana moni ki ndoki makasi na bon monnaie famille moko je ne sais pas comment. Mais comment tu peux garder les poisons à la maison? Non, elle n'a qui n'a pas moyen de se quitter. Dena ba qui était natika ngoka wana na ki mambangu awa. Ça c'est grave, faut me melo kwano lo mono ndako c'est pas parce que ba ko vont voter au jour me suppose au répondre sous actuel. L'homme de Dieu, to comme na suka, ko ba la maman nini lelo a se retrouver na maladie. Moi na pe a se retrouver na makamoko ba pesa ki ye ba quitter atena compte na ngote en tant que serviteur de Dieu qui ni no ko sala. Boloba, voulais-je dire. Maman toko landela yo. On va prier pour vous parce que n'a dit que ça combat spirituel et malade wana e possible. Zala na kondima na foi et pas na nzambe ke nzambe yakobikisa. Et voici ton fils, mwana na yo yeyo. Mutoya kolobelo makamo mususu te. C'est ton fils. Fils. Tu vois ta mère. Muta lobelo makamo mususu te. Soki koyoka mutu na mokili oyo. Yoka mama na. Yende mama na. Bible dit enfants obéissez à vos parents. Yé. Mutotika na bon moni yé. Batela mama na yo, bondela ka pona ye, kolingate muto aloba mabe pona mama na yo. Batela mama za muto kosakana te. Tu comprends? Makambo yo makanisu ba yo akotso na motema longo lango na vino mobimba. C'est vrai que nous allons prendre le temps après ici il y a bondela pona bino pe pour aider bino pour évoluer ensemble. Voilà. Voilà ce que je peux dire. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Maman, merci Nanenge au Peseke Bisotan. Bandeko Babolingo, tokomi na suka ya émission Mkwalilo. Eza plaisir et pas inangai. Yakoba ite bozaki belé. Bandeko ya Brazzaville. Le 27, le 28 mai Oyo 2026. Bozanga te. Boya ebele na mairie. Na mairie ya Wenze. Tokozala bongo à partir ya 12h. Boya ebele. Bokange sika parce que ekozala plein. Alors je vous invite à venir voir, visiter le Dieu de Bravo Jésus Ministry. Et Orphelinat Bravo Jésus, bandeko nyonso oyo bazwaka engagement pour nous soutenir bana oyo na loyer, na quelque chose à manger. Et en tout cas, boningana s'il vous plaît, papa Chic yemoko a kokate, koule sa bana nyonso wana. Bien sûr que Orphelinat za ngai mais ngai moko na kokate, ensemble ne tomo la bango, na pesi mbote na maman Janine depuis Brazzaville aza vraiment ko soutenir biso yenda zali au forum au moulin olingi vraiment olie sabasa na nzambe oyamba biso na Brazzaville benga papa Chic Mukadi omona biso en live oyamba biso na numéro za affiché au communinga ka papa Chic na ningi na ya na yamba bino epai na ngai opesa biso sika ya kolala nzamba kozanga te ko pamola obi obengi biso na plus 243 89 18 886 plus 243 89 18 89 886. Voilà, c'est ça notre numéro Orange Money et puis sur plus 243 82 01 22 22 6. Voilà, merci, que Dieu vous bénisse. Tu peux prendre 7 ans, moi la vérité. Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas, zobo tate, ndi yango ko tala kebo kabwana. Et là, on y a aussi un so tout ça la nuit qu'on a tout c'est une retenue.
Shebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.